Soki yote masiyandenga esina kufa kala. Soki yote masiyandenga esina beba kala. Soki yote batia na liste ya liwa balengela ngapo na kufa kasi ngolu ya nzambe eleki makasi penza. Héritier du malheur par le sang avec l'engako innocent kasi mokonzi monene ndimi kokufela ngai. Soki yote masiyandenga esina kufa kala. Soki yote masiyandenga esina beba kala. Comment vraiment papa non. Mais comme il dit ça, on a beaucoup de amis. Pourquoi tu fais ça? Donc, relis ce mandat pour toi. Toujours là dans notre chambre. Donc, comme on a eu. Je t'occupe plus de moi. Qu'est-ce qui se passe? Je te parle, non? Hein? Est-ce que depuis quand on a dans la chambre, Moko? Eh, Agwana. Tu m'as appelé, tu m'as dit que tu as à me parler. Je t'écoute. Parle, je t'écoute. C'est pour ça que je suis en train de me dire pourquoi vous ça l'a ngabou? Comment on est en train de je suis enceinte dans un asile. Pour ceux qui s'occupent même pas d'angai, et c'est pas pour nous avoir ces zémi. Hein? Là on a pour ça nous on a besoin d'aller. Pour ça musique en angai, qu'est-ce qu'il y a? Agwana, je ne sais pas. Depuis résolution ça ils ont marqué entre famille Nabino et famille Nabiso. Le but que Yofo ça la pananga. Tu as gagné. Mais tu sais que Pemba le bien qu'on a sousté. Vous avez saisi l'information là. Pemba bien a sousté. Et yo au gagné au babi que faut tikanandako via zemina yo. Uzinda na kotisio salo liko sala Pemba oyate. Yuzinda. C'est tout. Si ko linga sani. Hein? Tout le monde a gagné. Moi, c'est une compétition. Tu vas dire que tu as gagné. Nana kotinga na buzobo. Non, Agwana, soyez sérieux. Hein? Agwana, soyez sérieuse. Toi là. Nana kotinga na buloko. Donc, on a kotinga na buzobo. Tu m'es drogué? Oui, on est côté buloko ba drogue. Na ko se retrouver dans na chambre. Na ko se retrouver Moko. Tuzana mbetu Moko. Na kiti na ko se retrouver na zana yo conseil zangezo reprocher ngai loko mokote et puis ozo ba dernièrement zeme komi soki na moins élevé ozo ko sanga pona zeme ngana ba kizemo na kotinga na bosobo et puis o tsa trouble na foyer na ngai trouble ni ngati non trouble ni onganga na nati mais séparation lelo oyo nani ma femme Pemba lelo ça soupe na moi je suis pas ta femme yini ya mosinga na mosina wote maman écoute likamba zemi nayebi mwasi azemi ezalaka soki aza na zemi fo mbala azala pe na ye mais nangi na biso omoni moto auti guerre azalaka na posa soki aye po ke orejoindre famille na ye esenga fo aza na camp azwa temps ya kovanda mpo baimage ya guerre elongwa mpe makila oyo asopi elongwa na motu nde bazongisa na ndako soki aye brusquement ekoarrive ke asala mabe ke cela signifie nga na mwasi na nga natoka bwani te bastress ya mwasi na nga ezanga na il faut Pemba bunga na motu na nga nde na yebi kozongela le reste est dans ta chambre moi aussi dans ma chambre comme ça nga mwasi na yo Pemba mwasi na yo on peut na mwasi na je suis ta femme parce que toi nous par défaut par défaut tu as parlé laisse-moi le temps de parler na mwasi na parce que toi nous ndako moko c'est nga Pemba moi na mwasi na yo to bandana oyebi yango très bien. En plus, on va faut te dire ngai. Pas donc ni nganda otela. Te ba donc ni nganda otela. Donc nous c'est pas drogue. Première fois c'est que drogue, deuxième fois, troisième fois, quatrième fois. Maintenant quand tu na buzoba ona. Moi je te force pas. Ngapa ndo forcer autant. Comme c'est la ngapa mbote, ngapa na moi sina yo. En plus attends. Na peki si était azon a tous aninda komoko. Ngapa sina ngai. Yemoko le bio yani souté. Siko,
Ngasani. Natiko kende. Papa mbandanga. Tu es mon chéri. Attends s'il te plaît. Papa et moi en ngai. Agwana, je pense que conversation officielle là pour fournir d'informations, tu m'as appelé aussi singo websanga. Na yoki mais retenir que et là on singa pas na yo. Zala na côté na yo, ngapena na côté na nga. Si vous gagnez, aux indaku fais tout ce que tu veux. Donc en bref, na kenanda. Vous allez me bax. Et là on a bax ça mais quand on raisonner bien, on a besoin. Agwana, na banza na kenanda information pour moi. Eh. Ok, alors. Maman est muito chaud. Muito chaud la tête. Kimeme nazalaki kati ya ndako nakimi bino nazoyoka bien te bakisi nazomela ezosalanga bien te olandi ngai lisusu libanda mana yo discuter na oki nayeka koyeba moko nga na yo peza yango te explike nga na nde nini na nini balobaki agwana tike na ndako mponga nosambamba libala na nga na na tante ya oza na bareunion nyonso bosala me nayoki kaka bondimi ya tikala na ndako pourkui mpona zebi mama Kimeme tosala nini agwa na ye wana zemi 8 mois epuis nasololaki na pembe alobi akoya lisusu te sikoyo ndako etikala bongo na boso pembe oya lisusu te foka agwana kota wana okamisa ngai grâce na mutu moko azwi décision asarrêté azwi décision ya kodescendre débarrasser na famille yana mobimba donc tozala na bango sourire lisusu te mpo eza bozobo totopresa mpo tozomona o tondimango te nga bondi mondima mpo singa azali na kanya soza na kanya yanga na nga loba le contraire na nga ndimango te na ndenge nini po eza na zeme nini asirike zema na pesike azonga aza kopena ndenge makasi pa grand frère siko okamisa ngai ye poza d'accord ozokamisa nga ozobana nga pepe moko ya sute soki oya sute donc moyen eza sute grand frère azwa mwasi mosusu atya kuna donc ifoka agwana azala na mpo aza nzeme akofanda na papa bango te afande pa papa ndenge yo moko oyebi caprice ya zemi ndenge oyo babota bandaka fa bango bakufa babota banango te bafandaka na bandako ya papa soki mobali aza ya position te mobali awangani zemi nde bafandaka na ndako ya papa mama nga kutu na sepe na nga kuna ide na bino te donc boka na chance mpo nga mpe na obala na ngai yanga mpe na okenda nga mpo songa azaka na ngai na bozobana te boyebi nga mpe na nga ndimi na nga bozobana te o nini nango chance mpe nga mpe na obala na okenda nga mpo nga na osepo te bozobo te afaka kona bandaka ndeni eza buzoba te maapshezi eza buzoba na esa mine ebande sikoyo na miniti onko agona boti bidoka azwi bukodo kaganye ngomoni omosoka na battre nga mama nyosoka mpo na bino mana nopekisa sili ne ide ayaka ntina ndako ya grand frère napekisaka na lobaka mais bondima te sikoyo tosuka donc zemi ne bondimi ya vanda donc nga na regrete na décision bozwi donc non mpo na nga kuna esepesi na nga te nga d'accord na bino te heureusement mpe nga na obala na nga na voyage na nga na okende mama etali na so te mposo ozalaka na nga na ndimango te oyebi nga bien bosobo bwani na regretté bwana fallait que tous se décider tous se débarrasser na famille wana mbala moko mama famille wana eza suti mais bino bondimi susu avant daka wana Kimeme oza mwa moke yo kasi yango nango aza fidèle na grand frère nayebi bien wana toyebi misala ti moto achangeaka mpe moto achangeaka ntatizemi na force Kimeme omoi te yo moko ndenge otiki buzoba na yo antuka na sepe makasi ndenge ozokende kobala totikana makambo oyo tosuka makambo ya libala te makopine te bosani nde mabe ngaza mama ezaka na papa bandani nazaka asuna banini ti tosaka papa kati balibala mama mais nasepeli te na kamwe nga sepeli ata mokie te soki mfaka azaka na nga na fi je suis pas d'accord na badécision bazwi wana ezalaka te ok savanga nazokende nakoma ville natala bacommande ya banini ya kabelo nasalelaki oyo ezouta brésil soki ekomi mpona makambo ya feti na yo makende kaka me nga sepeli na nga nde te so namoni confant en tout cas nga vraiment nazangi te je vais lui dire na sepeli na nga te malheureusement oyebi bien mikolo na oyoka bien te na omema bakisi ezosalanga bien te me nga naloba vérité oyo bosala eza yango te mpoka aza na zemi nga fema plus ane mpe na esengo ya mwana na te
Siko. Comme ça, après on va na ngati souci ni non bala. Après puis on a fait ça tena mona ba uzoboti. A changer neti yo. Ya tiki pe Na buzoba changer. bilo so boza ki Oso ba ba moni bêtise buzoba. nandi mara pour na changer. Non ndi mamota. A tiki pe buzoba neti yo. Na yebsio. Ya changer. Ya moni ko zo ndi mateka ya yo moko. A changer te na misana yi. Omoto mtelefone ndaka leki na yi. A changer déjà maman. Na ça va na kena se préparer pour ngala obima ya fona comme ma vie. Kena mambo sange salati. Ponga na zala na kate. Sona zaka na ngana ndima na ngoti. Ndi. Bon, Matoko. Oui, papa. Namoni obiki obengi ngai ke naye epa na yo oyebisa ngai yo oyo eza na wana motema likamoni oza na wana motema décision oyo yo ozwi décision nini? Ok, merci papa. Merci vraiment na ndenge boye. Abraham, je sais qu'il y a une préoccupation de Moussous. Oui, allez, et puis ma petite sœur. En tout cas, merci bien. Donc, le Cambazabo, papa, on se souvenir encore une fois. Il y a ça comme un il y a téléphone, il y a appel masqué. Oui, il y a ça comme un Oui, appel masqué. Vous savez, Bango? N'est-ce pas, Abraham? Ok. Papa, jour moko, la vanne en dako, na outi musala na ye, et ça on fait 12 heures comme ça. Il a dit que non, comme je n'ai rien à faire, non, je vais livre. Non, livre, na tagi on paye trop. Téléphone à Clarisse, et là, il a mis ça. Ils appellent ma bête, là, j'ai téléphone à moi, si on a atteint le fils que ma photo, ils ont ma bête, parce que c'est ma femme. J'ai un téléphone à Clarisse, papa. Il a dit, il dit, même si on a un message. Papa, na koti, na menu message. Na moni, la message à Bolingo, na carte téléphone à moi. Message à Bolingo. Papa, message à Bolingo. Bonjour chérie, je me suis étonné. Parce que ngai moko nde chérie na ye. Tango azoa biloko wana, donc papa na zai su ngai te. Bon. Bon, on a vu ça va, c'est bon. Ni la curiosité. Na zui yango Nathalie papa, même numéro, au moins numéro appel masqué wana et banoko benga à tout moment wana. Je suis na tango no benga sko na moni et tu as un message jour moko boy. Et tu as un message que non, n'a passé moi c'est na Clarisse tout comme ça nous avons remarqué wana. Au passé moi c'est na Clarisse. Agwana donc c'est la vie. La vie a été toujours comme ça, trop de surprises. Bon. Numéro il soit à 88 la soupe. Numéro on dit dans ce comme la mémoire il y a bien. La tête numéro 88. Oui. Papa même numéro oyo et puis ça est une langue message wana. Et puis na moni na ba message et pas la Clarisse, ba 88 wana souka même numéro et ba message à Bolingo. Hey! Clara! Hey! Hey! Ha! Basi ya gishasa basa bantu. Sambeo! Eza pasi. Donc nde autour là, ça passe mingi. Ça passe. Papa na joué téléphone à Clarisse. Na bengi Clarisse. Clarisse a venu kobeta monoko papa. Clarisse on dirait moto asumuki dokola azobanga satana papa azolenga. Nabi est-ce que na téléphone tu as des unités? Oh non na unité na zaka na 5. Nabi pesa ngai na ko flash lo crédit ce qui on est ici. Elle avait des crédits là dedans, mais je sais na 5. Na juste quand même téléphone et on a composé numéro. Même numéro 1. Papa et sonné.
Et sonné numéro sonné sonné moi d'abord. Non kaboy. Vois-moi mon bala yambi. Allô chérie. Hey! Zambio. Yagwana. Ozoyoka. Yaya. Fongola miswa. Na yo leki uzolanda makambo yaya no asali yo usukisini bomo na ngai. Papa ngati. Osala susu betizi yo yaya na yo azosala. Papa ngati. Ngati papa. Yo te Ngati. Yo nde yaya no pe bandaga ga bongo. Est-ce que ngana yeba kiki kusala nga bongo? Ba kusala e bongo? Papa na jui na kopinde na bisoko na pengi numéro wana esombi. Allô chérie. Ah oui, allô. Oh non, passez un mkolo téléphone wa. Quoi? Monsieur, papa wana tuka na joki moni audacité wana papa. Mais monsieur, numéro zo bengo bete eza numéro moi sinanga. Non, asa moi sinanga yi. Asa moi sinanga yi. Papa na bala na mbongo. Ha? Azar susu ya yote akumi moi sinaye. Laisse-moi finir. Na bala na mbongo. Et en plus, nabi papa moi so on au bengo peut-être on s'est trompé numéro de combo nenan. Après si combo ya Clarisse, poste non na prénom na yi. Nazak na combattu juste. Oh non. Hey. Sozo ebate. Donc il a sa bongo. Azak na ba na ngami sa papa. Papa na papa, tous ces années, tu veux une Clarisse, papa. Elle a 3 enfants comme elle est là. Eh, papa. Papa, Tangu abandaki golo bandengo wana, atelemi wana obia déplacer kimi. Papa, elle était là. Papa na kangi. Moi, ko sambelo et comment quitter le son mingi papa. Oya lelo. Ya lelo nde. Akusala biso ya ngonyo. Ozandoki. Akusala biso nyonso ya ngonyo. Lelo. Ndoki. Semeki. Jo. Semeki. Onubo mena biso yaya. Diso na ngai moko. Oyo ngana chaka motema. Yo sakana nango bongo. Semeki onchore. Wandoki yo Ndoki makasi. Yo bina pene makasi wana ise komeli penza kindoki na yo yo. E bote baseke. Ufanya kitu sema. Pardon, c'est qui volonté dans ngai. Alors pe Semeki. Papa bolimbisa ngai pardon papa. Papa no nani alimisa ngai? Motema na ngai moko ngi ubomela ngai. Semeki abenga pe Semeki. Kanga monoko. Semeki. Akomisia na biso lokwa kizengi. Akomo fiba misapi ye moko attention, ne pena. me touche pas là. Hein, c'est quoi ça? On sait pas mon niveau ça kindoki. Bon, papa. Évoquer nani? Agwana attendez. Plus pire encore papa. Et là on a bien chez nous baleki na ngai na papa. Avant que na koya ce qui peut na koya qui oui avant que na koya parce que je me souviens plus oh les cas qui na simata on na koya qui papa na wuti musala dernièrement jour dernièrement oui papa na koti na porte na ngai ya salon porte il y a un refonga na koti il y avait personne dans salon. Na poussé ni na mon pantalon et quoi na c'est par terre. Hey, pantalon et ça pantalon ngai ti. Pantalon ça ngai parce que bien moi ce que ya sombela ngai na yebi ba couleur na ngonyo so puis à classe ngo na garde-robe et ça jamais na fait. Attention. Papa, a dit OK c'est bon. Na progressé sur papa na mon chemise encore. Ngabi mais ça c'est quoi ça? Nanda kunanga Clarisse akomo tikanga bilamba na seboni. Papa, bilamba wana ezaki ya ngai te papa. Bilamba wana ya ngai te. kanga monoko na yo papa. Na kumama papa. Osana na mwana na ngai bongo, oyo listo na ngai moko. Na chaka motema. Papa ezaki ngai te. Okoyeba ngai lelo. Papa. Comme logo. Abraham, mon frère, na poussani, a dit non. Comme il y a personne dans le salon, on a côté dans la chambre. Abraham, mon petit, na côté, na tindi qui porte la chambre. Papa, na côté, Clarisse, na mobile mususu. Nambe. L'homme qui m'appelle tout le monde. Qui m'envoie des messages. C'est Voda. C'est lui qui a fait tout ça. Papa. Papa, on a mon niveau directement. Laisse-moi qui n'a eu.
Donc, si on comprend bien, on peut y avoir qui cause de moi, ça n'est pas Clarisse. Je dis, vous andoki, vous andoki. Laisse avec qui non. Moi, C'est vrai qu'il Ne me touche pas, attention, ne me touche pas. c'est bon. Ya. Tala. Ya. Papa na nani? Mama, ngoko kuna. Ndenge oyebisinga makambo wana nyonso. Décision nini ozwi nga na sala? Papa, raison pour laquelle na ben c'est non, pour moi ma camus. Bien nous besoin de papa. On est sur le bas. C'est ça que je veux faire. On va plus Attendez. Papa, Clarisse, mobali na yo ningo koma ye yo ningaki oboma mwana na ngai leka boye yo ni bosonga na sima sala noki leka ndetu kende kukuta yebuna ndoki ya mwasi Bien. Bon. Agora sou naza awa ezako na ebite. Mais ekomo. Na lingo éclaircir nga. Ona yo kato eza ya ngoto ya. Ndekwana. Na eta o na ndaka petit tiano. Il y avait quelque chose dans ma casse. Si je me souviens bien, quand on a eu Kambala Liboso, tant on peut en andako. Na tunaka wagwa no ye olingo pe pote. Nga na yo ede pe tutia nanga. Mama mbali na ye eza mambakala. Mais na yeba ke to yeba ni misala ya. Na yeba ka. Eh, yo kanisa ko na mutema ebende. Okosi. Teta to subi to soki wa. Eh. Pourquoi nous comme ça, right? On est allé les passer. Haha. C'est ça. Ya loba. Olobi qui est monté na bende. Olobi trop. Pour betato. Moi tu as parlé, laisse-moi se laisser de parler. Ah oui, vas-y. Donc, olobi trop. Mais nazi zemi na ndako petite sœur. Non mais nazi pe zemi on a monté le bon na ngai ki meme. C'est mon chéri. C'est pas ton chéri, to balaka petite tia ngai. Oh. Est-ce que vous comprenez? Donc bimi samba mo pona pemba ya si les simbaraté. Donc na éviter. Voilà, d'asseoir na sonti. Non, c'est pas vrai. Non. Mais quand vous ça place là, t'es que simbaraté. Et ça que tu peux s'en rendre moi tongana. Et maintenant, attends, s'il te plaît, chérie, laisse-moi finir. La pesaka, tu peux s'en rendre temps plutôt à la cour. Mais non, ton est si. Il fallait récupérer une balle dans l'œil. D'après tout, c'est mon chéri. Et chérie, on te tombe la petite charno. Et ça m'a passé pour petite charno zaka zoba qui zengi. Po. Donc tu n'es petite charno razoa pour mon ayaka na ça qui bien que bien mba koti na ndaka. Tango boti mi si ça e belo. Mais yo kasona bana na tele na makila. Ngako tuna grand frère na oye pa na biso gangi o mati soki ndenge nini. Siko wala kuza makila ta makila ma oti bongo yo. Mais ndeko na makila. Ma chérie. On beti possible. Ma chérie. Pemba est ma petite sœur. Oui. Na simbisa ka ende kumbu. Na baka Pemba simba na kumbu. Na kene ton ozonga ton okoma sina besoin ya kumbu. Non, ya ko récupérer. C'est pour cela na récupérer kumbu ma chérie. Parce que nous vous comprendre. Hein? Et en plus, kumbu a monique bolingo vraiment. Et elle n'est pas na moi. Hein? Donc aye surtout aye lamuka ki amoni non. Bolingo ne vraiment ils n'est pas na moi. Dans les knazala na bololo. Bon, on a évité hein. Mais bilengo ngana na on est en kumbu Hollande. Ya bika mo si la tenga na okama. Et si la jamais na lobi. Eh, sikoyo kana ndeni.
Koka ndine tana sana mwezi mi. Tena ndoka petite sœur na oyo kandeli. Oh, ngai. Atako na bina na le dobia de gomo 0. Ndoka petite sœur ngate? Oh, akbana. On vient coller qui n'a zoaka. Non, c'est pas ça. Non, convier le monter. Non, envier le monter. Juste quelqu'un. Nazwindo ezalaki yangai. Pemba lingayo Mais ngapna lingayo. Pemba lingayo. Tu n'as pensé qu'à longolo il faut pour banda côté paté. Pas vite tu que na tchè grand tu na stable na meme na nda. Mais Pemba ngapi na boy la boy. Attends s'il te plaît. Ngapi na boy attends s'il te plaît ma chérie. Attends. Tu parles trop là. Ngapi na boy té. Pemba ma petite sœur. Na boy té. Aya to fanda na ye. Iza mabeta. Akona mwe batu misuba kwa na banki bo soto té. So you za soba on dit ma bo soto. Net na za bo moté. Yo na ko qualité. Chérie s'il te plaît attends. Oh mais la pe mai. Je crois mo o bule bolinga wani. Ka fa na pa linga kote. So alinga ngati meta kumna ita ota. Yeza la force. Il a force. La force kumbuna elo. Non non ça c'est indésiré. Ah c'est moko indésiré. Ouais sûr. Ko fera aller na ndaku ma papa maman na comporter bande o dogo donga soki ndenge nini. Donc bolinga meze ya force ya yo kasoni. Et pas na bino ndazo ya aso sala biloko wana. Na ndeo na yebi kumbu même. Aninga balubangu chaque minute chaque seconde même. Que je sais, je t'aime, sans toi, tu étais où? Vous avez qui wapi? Maman, il m'aime. Alinganga. C'est pour cela que tu vois, Moni. Hein? Bravo, c'est ça. Qu'est-ce qu'on soit beau ta messie vite? Qu'est-ce qu'on regarde ce coup? On verra bien. Mais on a regretté. On a regretté ma casse. Nous avons bien habité moi ici là. Avant na kabo, pembo kalinga quand on a grande sœur na ceinture na grande sœur na. Maman, c'est toujours ma petite soeur. Eh, avec ma petite sœur. Oui. Comment va que musique ta famille? Il y a un motema monté bosoto en tout cas. Ma chère, OK. Eh, pardon, où militaire? Ndindat. Pemba. na loki okuna nzoko ofandela nyoko baloka te bongo eza mabe oyo nyonso omoni eza lupango na ngai yo moko oyebi yango bien ke eza lupango na ngai place oyo ngai nasepeli kovanda nde place pe nakoki kovanda mabe eza wapi mabe eza na motema ngai nakanisa kozala ye kuna kuna wapi na nsima kuna kotovandaka na nsima kuna nalungwaki namonaki komi moi eza makasi yango namonaki na balokaki ngai kovandela koto malili ezali papa eza nango bien nde tovandi boye naninga na yebiso boye papa okomprendre te keyele ndenge oyanga na ndako azoya na ndenge tela misala azosala azosala bien eske asali mabe asali bien na boyi te sikoyo likamoni oyo ya mabe oyo yayo omoni keyela bazalaki na ye matoko kala bongo te bazalaki na ye matoko kala akokosalela nga mosala na ndako te soki ndenge navandi nga moko boye eske eza mabe soki asali nga mosala azoya asaleli ngaka mwa mosala asukuli basani asukuli bakopo akomboli alambeli ngaka mwa kafe na meli eske eza mabe ndenge yo ozomonela yango eza mabe te ndenge azoyelaka papa oyo moko comprendre te makambo azosala na ndako kasi azosala mosala ya bien azosala mabe yo olingi nini papa tala libala na bango nde ezalaki na ye matoko akendaki voyage aye papa fo bazongana na ye matoko yo ndenge nini oyebi ke azoya mpo na libala azoya mpo na libala te keyela azalaki mwana malamu ndenge tubanda kovanda na ye awa na ndako soki amoni ngai papa navandi banda ntongo na meli kafe te ifo atuna papa ndenge nini lelo omeli kafe te oyebisa eke no moto akolambela ngai kafe azalaki te komi aye asali ngai kafe na meli navandi oyo esengeli asala ngai alambi mwa eloko tolie eske mabe nini yo ozomona eza wana azoya mpo na libala te ata yo kosalela kafe ata asaleli o kafe nga na yo te matobo ndenge azali matoko azalaka na makambo wana te aza mwana moko azala motema pio asalaka bisala asala ndenge bamosusu basalaka te taboro ata akosala yango na kati ya lupango te papa na motema pio na ye matoko abomba makambo misusu amosu mpo ayebisa yaki yela boye azokomprendre aokoka te fonga mona kende oyebisa fo bazongana na ye kiyela bazongana na ye fo bazongana na ye ebongo ntango bakozongana na ye oyo azalaki na liboso aza na ye na ndako osala nini akende wapi wana de tobenga na ye obenga na ye si tobenga na ye
Et bon, est-ce que tant que ça te limbisa que to limbisa zonga na ndako? Ezalaka te papa. Tobengani makambo asala na ndako tosepela na ngote. Alinga bomela biso yaya. Mwasi ne yakala ye papa. Mwasi ne yakala ye misala zo sala papa zo koma kaka te. Misala zo sala fo bazonga na ye matoko. O ide ne zaka ya matoko. Papa. Ide ne zaka bazonga na matoko. Yango na zo ko te battre ngana mikamuni so biloko no so sala ngai. Jamais. Jamais. Azo pona libala te. Asepele na ngai po ustadi sanga tata na ye comme mama zati. Tant mama goya akobanda goya so te. So yo lubika kake bazonga na ya matoko. Kozongisa bango na makasi te. Matoko azana force ya kopenga yela teke babala bazonga na lisusu. Abo se biso bakutani kaka bwena kiyela. So bakutani. Kiyela so pona libala te. Kiyela so ya ponga na yebike na balaki nani Clarisse. Na soki mbongo na ngai na kiko bala Clarisse. Ba fanda na matoko. Kiyela soki azoya na yebinga moko ndenge nini na kusalela. Famille na iba yakde c'est tout solo la ki makamno to saki. Hein? Famille nani papa? Famille nani ya Clarisse. To solo la ki makamno to c'est ici la ki. Masoloni. Masoloni solo la ki na bango bazo ya kaka ke nalimbisa bango. Papa buzo bana sala ki ezalaka te. Ezalaka ta ozonga pa yaya te. Akozonga te papa. Ozonga te. Bon, problème ezate ata kozonga te. Nasili sana makambo so soko to silisi bongo totala makambo ya nani ya kela. Ngamba na kesola na matoko. Wewe se bazonga na kela. No kesola na ye. Yo na kela. Ese bo bandeko yo siko bozonga ne boyokana. Ibosa kumanda boyokana. Ndengo lela ndembe. Ezo kamsanga. Assemblée de l'Inde, Bikake, Nablo on a eba, Motina occasion de Mutuka, et Jacques Kotika Mutamona Mobe Penana, Nabina Masson. Scooter Mole non, comme Canante c'est trop dit, n'a pas fait coller, mais quand nous allons m'a fait café. Comment? Ça va. Je dis que je comprends. Est-ce que oui, mais tu n'as pas le makasi. Donc les avoués, là on comprend les tout. Donc agwana, oui, na komi kozonga toujours au début ndenge tozalaka. Donc on kanisa ndenge tozalaka. Donc na komi erreur. Donc ozana yo comprendre omoni kenazaki na ngama mosina onono ndo sonu kaka ba bizeti kaka mais naza quand même mobile de temps na mona yo esanga bien na bébé na biso de bana un jour que photo bota na biso yo no comprendre vraiment pas na ngana olingo moni ambiance na biso ndenge komi na kata foyer vraiment je dois tant ya kozala maman yo mwasi nanga nalingi tozala le couple le plus heureux du monde donc tozala bien Joriana ndenga zawana zelo kwa mwana yo ndengo zala kana toujours et puis tozala mwana biso nalinga tozala calme ba bêtise ne c'est le cas qui n'est pas nalingi souster tu sais que moi je suis très jaloux la fois dernière au yena bureau noko sekate même ce qu'on a réussi au yena bureau et puis tu prends le temps pour causer avec nani maso nani camarade yo azana bureau en face. Mais c'est ton collègue ou le maître? Collègue? Non, tu sais que moi j'ai été toujours trop jaloux. Ah, toi aussi jalousie ne comment déplacer baba papa ta yomoko. Non, oyebi ke eloko ngana linga kana linga tina perdre. Papa s'il te plaît, hein? Il a son style. C'est ton ami, c'est ton collègue. Je cause avec lui juste cas. Mais façon on a quand toi tu parlais aux autres cas. Oui, façon on a là. Et maintenant c'est pesangate. Non, bon, je te dis vrai. Je te dis vrai. Naïm so na sérieux. Donc et puis na comment ko interdire yo ou ya ka souster. Non, pourquoi est-ce na service té? Ah. S'il te plaît toi, c'est quand on besoin non, ko papa na ngai. Hein? Mais eba ke na ko molingo makasi. Agwana, bisango tinga. Non bolingo. Papa.
Eh bolingo, faut comprendre. Il y a qui destin biso mi balé. Tobanda kala, tu le sais très bien. Hein? Et puis fruit en gros. Et puis qu'on maîtrise nga sumakasi. Mais c'est normal, il faut la maîtriser, tu es mon chéri. Bilo comment ça là? Parce que mon bleu non ça la bob madbanda des fois à la kanangai. C'est pour ça que je le fais. Moi na legito ba bitumba no seleka kiana sila. Comment talaka. Mona comme son avant pour na yo pour na bébé, pour na Duriana, pour que la famille soit une famille je ne sais pas ce que je peux dire. Bon, moi si j'encourage, je dois moi changer comme ça c'est bon. Et c'est petit ma casse non ka sokozika. Ote blanc moto. Pour les acquis na moto. Non, attends, ngamo na moni, ngamo kozana na ko. Non, toke na ensemble. Toke na ensemble. Toke na ensemble. Monisa ete ozanzambe oh zali zambe yeso zali zambe. Matoko bonjour. Matoko Clarisse yo so nanda ko mama mais qu'est-ce qu'il y a? Matoko na mwasi na yo. Clarisse tozalaka. Matoko na mwasi na na ipa na yo to so. Clarisse, avec cet état, mais qu'est-ce qui ne va pas avec toi? C'est quoi ça? Hein? Le gars t'était bêté les caquets, c'est quoi ça? Le gars, finalement, le gars maman yongolo va t'aider dans le ou quoi? Eh Clarisse, regarde comme tu es maman. Ça va pas. Ça te ressemble pas maman. Et en plus, qu'est-ce qui t'amène chez moi ici? Matoko mbali na ngai. Matoko na ina to solo la pardon. Kutana nokanda ti Matoko. Matoko. Clarisse, ngalo le solo ressola exacté. Tu comprends maman? Je n'ai rien à causer avec toi, rien du tout. Pardon Matoko. Matoko ça na boité na moi si mon papa pardon. Pardon Matoko. Clarisse, Nasa, je dis pardon. Mais toi d'abord. Pardon, non moi si. Clarisse, où faut qu'on me la ngate? Nasa t'embêter. Tu me fais la honte chérie. Tu me fais pardon, les ça pour la bien chérie, tu me fais la honte. Franchement. Clarisse, les billes on était au thé, ne me touche pas d'abord. On peut ça choléra. C'est quoi ça? Pardon Matoko ça. On peut ça malade, c'est quoi ça, maman? Regarde comme tu es, maman. Regarde là, qui? Matoko pardon. D'où tu sors d'abord? Pardon. Ah non, tu es caté. On a tiré la banane et non pardon, Matoko ça la rembouté. Matoko on baille na ngai. Na indi pour tout solo. Les abans vous tu m'as dit que Matoko pour l'andangote. Clarisse, dis-moi un peu maman, qu'est-ce que tu manquais dans cette maison? On m'a dit qu'on a gagné le sangai. Clarisse, je t'ai donné tout. Ils en vous tu m'as dit que ça ngai. Pardon. Matoko pardon. Ne me touche pas, on passe un malade. Matoko pardon, ça nga boité Matoko pardon. Pardon Matoko, ata yo limbi. Clarisse, c'est ça nini maman, les amis. On a linga qui on a linga rapeka ka pardon, ça nga boité Ne pardon. me touche pas, ne me touche pas. Ce que le gars m'a dit Zamba, je sais pas quoi, je sais pas quoi, et puis tu piques comme tu es là. Tu sens plus bien, toi. Pardon papa. Pardon pour ça nyonso wana naka mwasi na Matoko pardon. On a ndemilana la na batute pardon Matoko pardon. Pardon papa. Les envoûtements limbisa ngai. Na sala ki on a volonté na ngai. Tu n'as rien à voir dans tout ça, tu comprends? Pardon chérie, pardon. Et puis décision n'a pas joué Clarisse, à toi il y a la maro Clarisse. En tout cas, décision et c'est Jean-Maki. En tout cas, en tout cas, on a la place. Tu comprends? On a la place. Tu comprends? On est dans le bouteille, on a na seul lugar, on est à Goulutara, on a chaque jour avant là. Clarisse, je te dis, en tout cas, dans cette maison, tu n'as plus de place. Attends, la maman, en tout cas, on a la place. Matoko, n'ebise que zonga na kote to utaki, pardon. Pardon chérie, zonga kote to utaki. Biyoka yoka batuko la na yango te. Eza na okama ka. Non, pardon, ça m'a boité, pardon. On va te le balle. Ce n'est pas la volonté. Ce n'est pas la volonté. Pardon. C'est ça que tu voulais. Yeah.
kutembesha, unatoka mbali na kutembesha vraiment na kitumbo kinesha kwa kabambi vraiment unatembea mingi. Tande antukanga pe Swahili sele kinga na mwa parce que zoyoka. Nakuta na familia wala mda. Okay, Agwana. Na bengi yo kaka pona préparation ya mariage ya nani ya Kimeme. En tout cas, nazala makambo ebele ya kosala. Ebele vraiment tala kaka nga moko loboko moko mwaete. Natalaki côté cuisine. Hein? Yonde il faut aussi mba côté ya cuisine. Même batu bakozala ta ozana mokumba mama. Yo bando surveiller. Surveiller bango makasi côté ya cuisine. Maman, ezani. Yo rolia. Oko pesa ko. Parce que tu n'es ngai. D'ailleurs, ça m'a pas boire na fête. Hein? Comme ça. Mais là on a confiance exactement. Mais ça laissez, là je te vois. Non, je te vois pas ni misala. Là tu te vois ni misala. Yo linganga te na yebi. Za kan. Oza trop agité. Mamba bilo akolia na nyos. Mais comme ça, on va dire ça ya ko ma so ngalo sidikila biloko. Là je te vois. Kimeme. Trop agité. Kimeme. Est-ce qu'on a eu avec non ni bibi ya mkubwa yako? Wana so bossa mama. Mama boy mambo na yebi ete. Na yebi ete na. Ça moi c'est grand frère na yo. Il faut pas ça respect. Et tali ngai ete na yebi ete. Kolobelanga bongo te Kimeme. Asa moi c'est grand frère atika moi c'est grand frère. Mama tabu c'est mère ngatia. Na mère bien. Boy c'est grand journée type mambo so ya ye. Ça moi c'est grand frère na yebi ete. Maman, tu balaki petite journée. Maman, naiki parce que vous avez besoin de na ngai. So kuna kimimi mano tema kona ngai msana. Maman loba na yo ka kolande te. Agwana. Maman, omwende na lobby. Ekotika la bongo ngana za mama na kotika la mama. Atandenge nini? Yonde oko s'occuper makambo biloko. Sikoyo Agwana. Maman, ba rivage wana na yaki nango ekotaki wana. Yo yebi makambo ya mode makasi tala kaka yo côté akolata dans moyen te. Est-ce que kokyo kende te oponela ye robe pona nini na ye? Maman tala nalinga boite ngana kizinga ne bolata te. Ali ba na ngaba Nandi mabuso bate po yo kota la kola to l'accent te. Kimeme. O l'accent te ngani na prendre au. Kimeme, oui pinga na mode naza. Oui très bien que la mode ya uzati ngana naza. Oui très bien. Sika ba aider yo. Sika ba aider yo. Otango oui bite sika ba aider yo. Ça simple. Kimeme, attention. Nenge na lobby ke no agbana akosimba côté à cuisine et tika libongo. Et puis te na bosa bilamba te. Il faut le kana boutique o kende ba rifashi na kotia kiwana o luka robe moko. Donc makambo mususu neti to fandi boye tozo yo kanate na obenga mutu na mutu to sala nini programme bien. Nyoso na oblami kai. Ponga bana na sana posa ba aide mususu te ngambo na milika bilamba na milata na tadabi. Donc pour notre colia, c'est pas nécessaire que ben il en soit nani soki nani nana batna balamba déjà bien basser na bazali. Ninyango. Kimeme. Aninga buso bate ya. Kimeme. Après ce que beaucoup ka moi ça fait. Moi ce ka faut na pour tout na. Kimeme. Yo kanga très bien. Na moi ça confrère. En plus na kota ta famille. Kuna kitango denigranga bo. Baba lena ke wapi? Parce que respect. Baba lena ke wapi? Yo basi nyos ba ndama bala. Mama akine zate na bibi to bela ke wapi? Moi quand on binga muta. Mama na français na ndako. Oh ya buzo. Eza fait na so muli watu koyata. Eza nini? OK, agwana mitakuita ya mama. Kimeme, fanya attention Fanya attention ni bibi ya mkubwa yako. Mama epeke ngane to si simba. Ni bibi ya mkubwa yako Kimeme. Asa sa confort to bala ete. Nini yango buko boyo ko nini? To bala ete? Oh. Oui. Il faut changer. Ozali Zambe. Zambe afinanga. Ozali Zambe. Ozali Zambe. Zambe afinanga.
Ubongwani te. Yesuwe. Loko komi pasteur na ndako, ovanda ma pasteur motalanaka. Kati na boloko. Elelaki yawe. Koloka conseil na vie ezalaka malamu. olobaka nini yango so nayekoka ata conseil ya famille vingi na mbinza pigeon mbe oyo nyonso naomona moti ata infirmière kosimanga te infirmière opandai oyo avandaka na makasi la apesanga conseil me na boya koyoka lokwa libala ebongi na ngai te nga komsa nakende so na okende wapi budanga naokoka na nga sute naokoka te oyo eza vi na ngai te bodo ekolinga ngai nazalaki boye ngai nazalaki boye kosimanga te tika nkambo osimanga te foda pardon loba mpenga mpena loba okende koto okende pardon nazo remarqué yo ça fait déjà un mois ngolo vous êtes attitude à l'aise donc vous êtes mal à l'aise Caris au moins babio muso salara nga tu zako moi muke so je sens que non lelo yo so kokate ce qu'on gagne lobani Caris na voyager na soit temps ya ko make un peu ko donc ya ko déplacer ko ngoluka ville banda ya mboka ngai voda ngana ozo mbongo na zotinda pona yo obongisa otonga bien na bana Caris osali ba bêtise et puis ozo courage ya oyebisanga ke voda ngana ko kate après non mama to bono sa buzoba na muto su mbongo ngana otinda na passe yo bino ndo su mbongo ngana voda ngana ndumba te ndumba te yo sa ndumba te mais osada ndumba parce que makambo osali lelo pour certifier bo osada ndumba voda tala na raisonner mingi na kanyi bakanda zela na pardon nga fode la fale bina ko mema lobo tala nazo milama ya lobo fana ki voda ma tanga attention pardon ngana ndumba te voda biso komé bato balukai babalanga banda ke ba bloko solo ba oya pana ngabongo ngade tala tika tango molili ezipi bomoi na yo tango mikakatano efandi na bomoi na yo na bisika ozwa loboko ya mobali yo wana ozwi loboko ya mwasi kolo yesu amimonisi epai na yo alobi ete zonga na eno kota na mozindo ya liloba na ye po ete tala bisika yo osili kokweya zonga mpe okomona ye Jérémie 29:13 luka ye na motema na yo mobimba halleluya I'm looking the face of Jesus Christ. Yo moto baseleke la yo moto bolamo yaka lisusu te yo moto losambo na yepe nzambe komakate yo moto kimana motembeza la kate yo moto nzela nayo tonda sena molili yo moto mobibisya mabongisi ya bato yo moto mabele yo kelakate yo moto lupe mbanyonso hekenda salambangu luka longi naye salambangu zongela ye Yesu salambangu tato la hoyosala ya mabehe bwaka yo musika ya nkolo nayo helongina ye luka helongina ye